tatamani mosanti oyo balumi na biso ya bone tokosala misala ezali ya mibale mabonde etumba ezali kaka na tosilisi te tozakokokanda likambo ebima tambie atiaki mia na mokili molili na pole bazalaka esika moko ekozalaka ndenge kokabona ko ezala suto kote na page wana tozakokende tozosenga kaka babondeli ezala makasi tozakokende tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo sante amen.